eza mawa vraiment. Eza pasi. Carmen Odia. Non. Non, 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 non. Ah. Non. Carmen Odia. Eh. Ah, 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 ah. Carmen Odia. Hein? Non, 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 non. En tout cas, Carmen Odia. Ah, ah, ah. Nami chope komo balukanga. Likolo na yo Carmen Odia. Na eando toto ndenge nini? Hein? Bote ba papa, ba mama, bandeko. Bote barando na barandonet. Bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote bana mike na ba bébé. Bote ba Sainte Anoiride, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko na ba chroniqueuse nyonso onga na talaka on internet o baza na Congo na ba o bazaki na Congo lelo bakoma poto. Carmen Odia azali parmi bana basi oyo basakanaka na vi na bango. Carmen Odia asakanaka na vi na ye. Nazoloba na makambo kaka oye moko alobaka. Carmen Odia lelo oyo ye moko pa otolobango. Bautai ko estafe na peti na ye Keren Mboyo. Or que Carmen Odia tango azokende la samba Keren Mboyo azana inane ubena na botami te. Eza nango mabete a estafe na Keren Mboyo. Me bolandanga nazoloba bien oyo asakanaka na vi na ye parmi ba chroniqueuse o bana Congo. Biso nyonso tomonaki ye awa alinga kufa zemi oyo elongwe ye ya 6 mois. Ye moko talobaki 7 mois. Zemi à 6 mois asali plus de 2 mois na hôpital. Biso nyonso atokaki ki ewa mzachaki yango. Bien sûr abimi apie biso explication ke alingi pe kopia explication mulai te asotango. Bandeko, est-ce que mwana mwasi oyo asakanaka na vi na ye te? Surtout ye moko alobaka yango abotama ayebi papa na ye te. Mama na ye akolisi ye na pasi. Sikoyo, pourquoi pas associer na vie na ye? Opposition oyo ya koleli na ndenga botami faza na souci ya vie na ye. Bolanda bien alobaka na biso ye moko na monoko ne. Azaki na mutu moko baumeli na ye. Basala 11 ans. Asali 11 ans na mutu. Mutu na utaonda kufutere ndaku. Azotine na ba voyage na Dubai. Banini bakabwana. Likolo kaka ya ba camarade. Est-ce que ba camarade mutu bakabolisa ki bango? Non.
eza nde Carmen Odia vi na ye azwaka yango serie te. Bandeko ezosenga na kaka te ozala ndumba oshanzaka mibali po baloba no ozwaka vino serie te. Même olobi oza calme neti Carmen Odia alobaka azala kaka na mobali moko asali ne 11 ans bakabwani alalobi likola bakamaradi. Est-ce que mutabongo azwa vino sérieux? Rien. Premièrement, mutu basali ne 11 ans. Soki bakabwani na 11 ans wana ezala camarade atiaki songi ezala camarade alingaki mutu wana. Mais foti Carmen Odia akotiango na nani? Na mutu bazalaki ne akotia na camarade te. Camarade te mutu akogardele li bolingo wana. Camarade te mutu akoprotege mobali na ye. Mobali ne ye moko. Mais Carmen Odia abosana neki 11 ans oyo asalaki elongola 11 ans ya vie na ye oyo akorekipera yango te. Siko aza mwasi abotama mpe sans ayibi papa na ye te, kaka mama na ye. Ale baboya na kale Carmen Odia akoma na barelation alobaka ye te oyo aza fidèle. Kobela bela siko kutu azobela mingi te. Kobela suka aye kolongola soki balizeme elongwaki ya monene ya kabamba kata. Asuka wana te kaka mikolo yo azoloba aza na copain na ye. Aza na fiancé te copain. Mais oyo akosuka wapi? Bandeko nazoloba bongo pourquoi? Parce que banda na koti na TikTok namoni bana ebele ya ba congolaise ezala na Kisasa ezala na Lubumbashi ba province nyonso kaka. Bana oya basi baza ebele babimi na TikTok. Soko tali bana wana na ba video na TikTok, en tout cas baye po na kosalela biso émission te. Baye po na kolakisa beauté na bango. Baye po bato balula bango. Ata bakolule na internet te, mais bamona ye deja. Ata na moto azalaka na balabala mopanzi na bango. Siko Carmen Odia mbala moko na kanisi ye. Na koti pe na TikTok ya Keren Mboyo. Po Keren Mboyo na mona ye premier jour kaka. Na kota na TikTok na sala TikTok. Premier jour na mona Keren Mboyo. Simanango na chika. Metango na yoki Carmen Odia alobi ke bazalaki na boîte bazo staffé na petit na ye Keren Mboyo. Natali malamu na vandi. Mais Natali me Carmen Odia azozo makambo ndenge nini? Keren Mboyo azoluka mutakobala. Na kanisa zape na mutu na ye. Mais Carmen Odia vraiment makambo asali na oyo etali mibali. Négatif na négatif na négatif. Orke aza mutu moko ndenge zemi wana elongwaki alinga kosala ta na kopete mutu moko te. Alobaka ngwa te aza na bato basutenaka ye. Aza na famille kiala badopta ye. Aza na bato obaedaka ye. Donc elakisi akokozala sa copain aza na bato ba aide ye
Alors soki aza na bato baedaka ye akoki nanu kovanda te sans copain oyo nyonso akotiela ye akoya kotia litoi andima na ye litoi to atuna bango bakestion makangi makolo aboyani kosola na bango te turo oyo asinie kaka oyo alingi ye mbala moko libala fiancé po Carmen Odia age oyo aza nango surtout makambo eleki na vie en tout cas aza moto moko te abando tidie mobali to mobali atidie ye tout d'abord aza personnel public amonanaka na media siko moto wana akotidie nani akotidie ye na Carmen ya internet azalaka mosusu na Carmen ya libanda aza mosusu bongo te en tout cas yango wana siko aza na copain bandeko makambo ya Carmen Odia esalinga pasi ntango namoni akomo stafe na Keren Mboyo pe aza na copain ye moko azobenge copain fiancé te eloko te copain ntango natali bana ebele oyo po TikTok oyo en tout cas ekobalisa ebele bana oyo kaka bomoni bazobima na internet ebele wana bakobala koleka bana oyo babima na Facebook koleka bachroniqueuse donc na mukuse bano bazobima na TikTok bazosilisa valeur ya basi oyo yo bacomédienne bachroniqueuse ndenge babanda kotekama na réseaux sociaux na internet bachroniqueur na bacomédien ya théâtre mingi o babala botala bien o babali mabala poto babaleli wapi na internet siko na internet TikTok nde eleki na bana oyo ya kitoko problème oyo eza grave lisusu oyo ezokweyila ba Carmen Odia 80% ya bana oyo baye na internet bazala bana ndako d'avance mingi na bango baza bana ndako mais comportement na bango baza ko afficher uniquement po tomona beauté na bango tomona biloko eza na banzoto na bango ata balati bilamba ata balati liputa baza wana kaka pona kolakisa image na bango ko se présenter kolakisa oyo yazali pe mibali tu bazotiaka na bana wana même oza papa même oza mwana même oza bébé obotami lelo okotiaka na bana wana soko koti kaka na TikTok ata oboyi otia bango ka okotiaka kaka po bango baza wana pona kopia info te kosala émission te surtout baza mingi pona kobina alors totala lisusu nzembo ya Gas Mawete oyo abimisi bino oyo bozolandanga botala bato tu bazobina yango bazosala na bageste bazosala baza bana ndako te mingi baa bana ndako baza kaka kolakisa bango donc baza na plus de chance donc plus ya koneutralize bachroniqueuse oyo nani bazwi bafiancé te oyo bazokanisa na media bakozwa kaka non finito
ba comédienne oui o ba dondwaka o bazo renier na ba oyoyo to ba kombo bana TikTok ba yepenza po ba neutraliser bango khra yango na mbala moko na kanisi Carmen Odia na kanisi ye po banda alela abeta histoire liwa ya mama na ye na nenga botama sans papa yebi ete tilelo na koma ko cheka na koma ko kalikile la samba kagate nenga za okende mais 11 oya bebisa na mobali wana na zakolo na banda ko loba en tout cas Alexata 6 mois te azwa fiancé abala mais tangu na banda ko yoka yemoko ngala linga poto makasi fona kende kaka poto nasana mbongo poto mais awa eza passeport na kozonde visa mbongo poto eza nginga te donc na ko comprendre que azana mutu makontaka na mutu wana te akomeme na poto to akobengise na poto donc azane susu makangu a passé vie na ye nyonso banda la samba makangu ayeko koma na mutu basali 11 makangu ayeko bimana misusu bomba makangu ayeko koma na gi ewa makangu aye kokwesa zemi ya 6 mois 7 mois makangu kaka mikolo yo akomo estapefe na Keren Mboyo azo considérer mutu azana comme fiancé ye oya zui copain makangu bandeko na lobi te Carmen Odia alotaka nini ou bien azanelele oui tamso azanelele po soko moni mwana mwasi azala kaka makangu en plus fidèle ndenge ya lobaka soko azaki fidèle 11 ans na mobali moko bien sûr azaki mokolo a trompé na mobali moko te c'est que azako tromper ye na mwana mwasi soki abimi na ba copain muso abomba bango azwa bango na considération te bape mibali ya poto ke bakomeme na poto asala ekonomi ya ye moko seke abimaka na mwasi soki azwi mutu sikoyo bake stafe na Keren Mboyo azobenga mutu ango kaka copain ye moko aza kutu na posa teke asengage azwa fiancé akoma fiancé amesani na kimakangu ekokozala aza penza ou bien aza marié déjà na mwana mwasi tomonaka te c'est possible toko vérifier yango wapi faut to vérifier na batu bisika ya kendenge mingi par exemple aza adopté na famille Kiala pourquoi pas na famille Kiala mwana mwasi moko ya famille wana balaye famille Kiala bosilika te et ça banquete bandi ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc on va s'entendre au Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali
Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu es mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a rosa in saote. Donc on a quoi les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandignon so, ya Elengi Yakomba. Congolaise TV. Bon, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, fan nyoso ya Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi Yakomba Congolais TV, vraiment. Maman Lazana, chaîne de qui topo, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, ça me donne la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu es mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a rosa in saote. Donc on a quoi les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Bon, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, fan nyoso ya Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi Yakomba Congolais TV, vraiment. Maman Lazana, chaîne de qui topo, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, ça me donne la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu es mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a rosa in saote. Donc on a quoi les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss.